Matondo bandeko balandi ya émission Baindo Bola Muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila ya internet tolobi kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tomeseni koloba émission Baindo Bola Muka ekoyaka mabota mabino na tina seyo kokoluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alai na fulu yango moindo alati na basuvatoma ya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele iyetonda kita talentina ne songi nzila fumukusu ke munzala mpanda na ngola baye lisusu na eleko ye po ya kokoba bongo misala ya 1921 mponinite bangunza yonso kati na religion africaine vutuka mfumu kimbangu baye lisusu kozongisa moindo na esika abungela talentina manaka mabiso mabienge mibongo baindo bolamuka tokolikia boko sosolaka sokoto bongo libongo evangeli tokobongolaka bongo babienge mina biso tokolikia uta maye mapona mielekaki bozeko koma bozeko benga bozeko tuna mituna tolobaki tokoyanola tolobaki tokobenge bangunza bakopese bino biyano prophétie ya mfumu kimbangu ekei wapi 4 président ya bilaka asuki lolenge kani mpo nini bangunza bazeko leka lisusu te na etando po prophétie ekwei po bayoki soni po bakomi kobanga po balingi bakima lokwa 5e président yei mpo nini tolobaki tokopese biyano te kasi tokoluka baye bameseni koloba baye baponami na eleko yepo ya kosala mosala miango bango bapese biyano mwango ngai epesameli biso lelo nde tokokabola ngo na ngunza bokiti boto pe bongo ngunza shamamba amini na bango nde tokobete masolo sur la prophétie de mfumu kimbangu mpo ya 4 président ngunza bokiti mbote boni bino santé mbote ndeko mopanzi sango lolenge moko pe na bandeko banso na bisika biso bazolanda biso na ngonga oyo ba santé kimi ezali na kati etumba penza ngeta ya lobiko loposo moindo ko bangezete par rapport banga ezali te biso kutu tozosongisa matondo na tata mokeli balongo na bakoko pamba te batindelaki biso mfumu kimbangu po etaka kozongisa biso na nzela pe mibeko na bikela na nzela nesonga nzila po ete pesa biso bososoli yango wana na kati ya likokisi ya bilaka mfumu kimbangu na etumba munene biso bangunza ya religion vutuka na pombo ya mfumu kimbangu toza na elonga pe tozokoba kolonga matondo ngunza bolobi yango te po ya kosepelisa mitema ya bato boze vraiment na eliki ya ete elonga bino bolongi matondo mingi lobaki ozala na miso ya komona te mpi matoi ya koyoka te kasi soko za na matoi ya koyoka pe miso ya komona okomona ete ya solo soko za na miso ya komona pe matoi ya koyoka okomona ete ya solo mai oyo bangunza tozoloba eza ya solo pamba te toza na kati elonga ngunza shamamba mbote boni bino pe santé mbote na yo ndeko mopanzi sango kimi ezali kati na etumba sima mfumu kusu nesongi nzila balukeli bino mwa ba rubrique pesi bino makasi ya kozonga na media po bobulungana kia wa 4 président et simbite bilaka bakozwa mbongo nyonso elobami 5e yeyi bobulungani me lokola nesongi nzila bundi mwa mikolo yo aluki mwa ba rubrique pesi bino bokasi ya koya na media lisusu te ndeko mopanzi sango nakoliki ete ata bino balandi boyebi ete na mikolo mileki internet bakataki siko émission ezoleka na internet tulinga toleka lolenge ekani lokola ezongi biso mpe tozongi na kati donc ezali nango kobanga te tobangaka eloko te mpo toza na nesonga nzila mpe toza na mfumu kimbangu elonga ezali bangunza tozali na bokasi nyonso yango moni lelo tobengi biso toye mpo toyanola na bino mayemanso bozali nango mayemanso ekoki kotungisa bino topesa pe pole na bandeko balandi mpo ete basosola ete mfumu kimbangu azali solo motindami ya baindo mfumu kimbangu abongi na lokumu solo elongo na bangunza na komba nesonga nzila matondo bandeko balandi wana boyoki bolandi bongo introduction to ekoteli
ya bangunza basé vraiment confiant, basé vraiment na bopikiliki, basé vraiment na lolendo ya koloba ete fumu kimbangu ndelisiko ya baindo. Kasi tokoti penza na siki ya masolo ngunza bolandi na motu ya masolo bato bakomi bato balobi ndenge bayebelaki na 4e président nde makambo yonso masuki. Mala grande surprise toyebi pete soko na nyalobaka moindo akozwa moluba akozwa pouvoir te toyebi te ba attribuer yango lisusu na bino bangunza toyebi te mais 5e président aye mitema ya bato elembi mitema ya bato ebebi balobi bangunza bakosaki non seulement bandeko balandi mais na bandeko na bino bangunza balobi prophétie epesi bino mokongo elimboli ete ezalaka prophétie ya lokuta yango ekokisami te. Ngunza bokiti malobo mboka bino matondo ndeko mopanzi tsango matondo pe na bandeko banso bazolanda biso na bisika bozwami ya solo moto moindo abebi na bizaleli ya mundele aye kotisa moto moindo ezaleli ya komiyina amiyina ye moko na kiboindo na ye me andima oyo mundele akumbeli yango wana bomoni ke analyse basali na prophétie ya mfumu kimbangu biso kutu tokokaki tolingaki tosepela babana kosala analyse na kati ya Bible parce que na passage moko ya Bible bayebisaka biso balobi Jésus viendra bientôt mais depuis baloba Jésus viendra bientôt ti lelo oyo Yesu ayana tena mokanda wana kutu biloko ebele bakokaki ko analyser ezo vraiment miike oyo pe biso tokokamwa kangunza tokati bino maloba muke kuna analyse ya lakate Jésus ayaki po hériter trône ya koko na David atikala kokoma roi Israël te wana baloba te Jésus ayaki akosi moyibi alobi kaka lelo na pokwa ngai na yo tokozala pa ya tata ya kufa mokolongo moyibi akufa te wana basala ba analyse te kuna kutu tokosimba te mais na makambo ya fumu kimbango beba indo batelemi plus grave na bandeko na bino bangunze sika likameze tokotanga bango bakombo te mais bandeko na bino oyo bosalaka na bango mosala bango balobi basaki kopesa bino toli bolobela prophétie te po ezelo kuta bino bolobelaki prophétie tala sika ndenge bosopani matondo ndeko mopanzi sango matondo na bandeko balandi tokolikia fumu kimbangu oyo biso bangunza ya religion vutuka na bokambemi ya nesonganzila tutela katolo pambate tozali kolanda matambe na bango tozali na sima ya maimaso bango balakaki pona lobiko na biso baindo soki bandeko bangunza bakolobake prophétie ya mfumu kimbangu échoué c'est que wana baza bangunza te wana faut bazala basango ba évêque ba pasteur mais o azali ngunza ya mfumu kimbangu akoki koloba jamais prophétie ya mfumu kimbangu ezu échec ndeko mopanzi sango longo na bandeko balandi c'est question que baindo bazo prêter attention na bango te na kiboindo na bango omoni prophétie ya mfumu kimbangu bato balobela kango bayebi yango te prophétie ya mfumu kimbangu bakolo nango ezali bangunza ya mfumu kimbangu na bokambemi ya nisongi ya nzila prophétie ya mfumu kimbangu ya 4e président kolandela etando eza ngonga tolingi tozwa kaka paragraphe oyo elobeli 4e président po biso na bino elongo na bandeko balandi totala soki biso bangunza ya mfumu kimbangu na kati ya religion vutuka na bokambemi ya nisongi ya nzila toza na libanda ya prophétie toza na kati ya prophétie tolanda paragraphe ya 4e président. Le 4e chef d'État, homme très calme et discipliné. Wana président Kabila, 4e président. Un homme très calme et discipliné. To ebite bandeko balandi. O biso tozoloba, to fabriquer yango, to inventer yango, to ezaleli oyo 4e président azalaki nango pe azana yango. Atabo fingi na balolenge nyoso atikala ko yanola ta mutu moko te afinga pe mutu moko te très calme. Bien. Il aura une tâche très difficile pour regrouper les pays et mettra fin au foyer de tension. Bande konangai prophétie exact claire depuis 1944 wana 4e président ata solo ya kobota maboite na musuni mais bizaleli na ye fumu kimbangu esa lobela yango wana bandeko wana baza bangunza ya fumu kimbangu te baza ba évêque baza ba pasteur baza ba prêtre
tolimbolela bino. Président Kabila en 2001 a kokuta Congo subdivisé en plusieurs parties. Bande konangai. Il metta fin au foyer de tension. Alobité bazobenga ngai président po bato bazali et bato wana tozana posa na bango tozana posa ya bomoi na bango bakoki kokufa kufa kaka te il faut tosanga na biso nyonso andimi asala na 1+4 bande konangai prophétie kosi do prophétie zoloba bosolo ya 4e président asangani na 1+4 au na monde entier donc président Kabila asali ba surprise ya ko confirmer ki 4e président na ye na bilaka ya mfumu Kimbangu na lolenge wa saleli politique na ye na monde entier ata président moko en Afrique atikali ko salela yango te a confirmer ki 4e président na ye ko landela bilaka ya mfumu Kimbangu tokota ki na kimia nele kwa 1+4 il sera aidé et aura beaucoup d'argent pour reconstruire le Congo qu'il dirigera avec probité. La sécurité sera garantie. Pendant son règne, le Congo sera prospère. Il n'y aura plus d'esclaves. Chacun découvrira ses véritables origines qu'il joindra immédiatement. Mais bande konangai. Neleko ya président Kabila, 4e président, a salisi a organisé une élection sans concours yaba impérialiste. Aucun pays en Afrique a organisé une élection ya lolenge wana sans que ba impérialiste ba kota na kati. Soki ba kotite eloko wana ekosala mate. Mais lokola azali prophète oyoyo atindama na itinda tata mokeli pona biso baindo alakaki 4e président a organisé ba élection na ye malamu sa concours ya libanda bandeko na ngai ezali elembo ya bonsomi oya kolakisa biso ba congolais te pe ba africain to komi déjà na niveau ya mature to komi na maturité oyoyo esengeli siko biso moko to se prendre en charge et non tozelaka ba aide ya biloko ko polepa na bango tozelaka ba aide na bango bambongo na biso moko tozuko nutika na ba banki na bango batindelaka biso ngo lokola ba prête soki ba prêt pour que to futa ngo avec ba na ba aide pour que to futa ngo avec ba intérêt président Kabila lobi niet to komine leko oyo ezali ali kokisi ya bilaka ya mfumu Kimbangu mais mfumu Kimbangu balaka ekoleka te kombo na kokokisama nde wana a organiser ba élection na ye na kimia nyoso na mbambongo na biso moko ba congolais eza elembo ya bonsomi oyo prophétie elobela sikoyo ndeko mopanzi sango elongo na bandeko bazoko mituna ba mituna eke prophétie mfumu Kimbangu eza na kati ya chèque nango oyebi soki mutu mundu alobelo kwana eza mbeba munene penza bao bandeko na biso baindo bozolobela loko wana il faut bosenga bolimbisi na tata mokeli pamba tati la biso mfumu Kimbangu lolenge lokola tata mokeli aza juste ndenga tinda yezu pa ya mindele ndenga tinda maome pa ba arabe ndenga tinda bude pa ya ba chinois ndenge wana pe atindela biso mfumu Kimbangu donc tozala fier na mfumu Kimbangu totika koyoka intoxication ya ba impérialiste parce que ba yebi programme malamu ya mfumu Kimbangu bango balobake bazala na ye na palais royal Kire Jean-Marie Vanep ya église catholique azoyebi sa bandeko église kimbangiste alobi tant que vous allez les méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ce n'était pas un homme ordinaire, c'était un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Alors, mundele loko la yebi programme wana ndo muna zo kendaka kuambruya ka baindo poto saisir opportunité te. Tangu biso bakolo prophétie ya mfumu Kimbangu na kata religion africaine na bokambi miani sonyanzila babandi ko limbo la prophétie ya mfumu Kimbangu depuis 1999 nesonyanzila bazo limbo la prophétie ya mfumu Kimbangu depuis 1999 on a président Kabila 4e président zo ki na bokonzi te bande ko na ngai mais omoni yango na mfumu Kimbangu alaka ke senge longe ya kotangisa po baindo boyebi babotola ki bango boyebi bazalaki suna molimo bososolité enseigner-les à croire et non à raisonner yangona fumuki monga lakaki motangi sifo ya kotangisa po te bando baindo bakwa koza boyebi eneleko oyo tozana motangi so azoko tangisa baindo boyebi po te molimo bososoli esala pona koyeba ko manyola
bilaka ya mfumuki mbangu pona kumanyola programme ya tata mokeli neleko pona lobiko ya baindo. Donc ndeko mopanzi sangolo ngona bande ko balandi bangunza toza trop fier pambate to longi na itumba munene to bundi pona bonsomi na biso bangunza bakende na mwanda mabe esika mundele akotelaki bakende ko saka kuna boumbu ekotelaki kuna febi makaka kuna bakende na mbanza Kongo esika bokonzi ya baindo ebotolamaki na Rwanzinga nku aye kozwa batisimo akomi joie au premier bokonzi ya baindo eko tekama bangunza bakena biteni nyonso na elongo kutu na bakutimie bankumu ya mabele pona kokende kolela bokonzi wana ezongela biso bonsomi na biso ezongela biso mais sikoyo toza devant bonsomi mundele alinga dévier biso bonsomi ndenga dévier ka yango na 1960 de 60 à 65 le 4 janvier 59 ba congolais balobi niet na injustice ya mindele bandimi ko sacrifier nzoto ya musuni pona bonsomi ekolo Congo pe ya mabele Afrique. Et tokomi na 60 la déclaration ya Mbuta Lumumba tozi bonsomi mais mundele lokola alingi tozala bonsomi te alingi to dépendre tozala objectivore bato bazo dépendre na volonté na ye aye de 60 à 65 baki ko embrouiller sécession katangaise et pas ya ndeko Moïse Tchombe na sécession Kasayen et pas ya ndeko Kalonji Ditunga et yango wana lelo yo soki ba indo ba prêter attention te donc to ba année concordante ezongela biso na eleko oyo ya likokisi ya bonsomi ya baindo oyo geste président Kabila a posé oyo esengi lelo biso to appuyer geste wana to betela président Kabila maboko makasi pamba te akokisi bilaka ya mfumuki mbangu ya kotika biso na boumbu te ya kotika biso na bonsomi et lelo oyo bozolo ba 5e président biso tolobi prophétie loba 5e président te prophétie sukaka na 4e président menele kwa 4e président de tokomona nde wana sikoyo président Tshisekedi Tshilombo aye kokuta ebonga libre oyo président Kabila abundi contre système impérial imposé en Afrique. Président Tshisekedi Tshilombo azali premier président oyo akuti kiti na bonsomi oyo akosala na makanisi na ye kolandela posa ya peuple et non kolandela posa ya impérialiste. Et lo konesengi to appuyer yango to appuyer na ye président Tshisekedi Tshilombo po bokasi na ye eza epai na biso peuple. Mundele ayaka kokotela kaka sima ya population pona ko embrouiller carte. Lelo yo président Tshisekedi Tshilombo azalaki elongo na bandeko Fayulu elongo na bandeko Mozito elongo na bandeko nyonso bazali lelo na ngambo ya opposition bazalaki na ngambo moko mais ndeko lelo yo maponami esalami libre kolandi la prophétie en mfumuki mbangu akomi président mais sengi na bandeko nyonso bazalaki na simane ba ko soutenir ye. Mais lokola église catholique eza na base ya souffrance ya baindo. Lokola ba moni intérêt na bango te na ba impérialiste, ba nyo ko tsela biso désordre. Donc ba ngba récupérer situation en 1960, de 60 à 65 et se répéter sous neleko. Yango na biso bangunza fumuki mbango to lobi, lobaki mabelo eza ya ko defa. Nde mikano nyonso bazokana, mafongo nyonso bazosala, nyonso bazosala bakolonga. Mais soki mabelo eza ya biso bakoko na biso batikela biso bamfumuki mbangu basalaki boloko ya mibutu misato pona lobiko baindo bamata bakita bakoyoka soni na mabele na biso matondo ngunza bokiti ngunza shamamba to ebite bolandi prophétie tangani tango ngunza bokiti azeko tanga na bike bato na ndako balobaki po nini na tuni ete po balobi sécurité kwa la garantie mais sécurité c'est en permanence à la République démocratique ya Congo. Bomoni te prophétie zena makambo ndambo ya kokokana to ezeko kokisama makambo esusu ezeko jwa isikate mbongo misolo yango balaka ki elaka mina prophétie. Président Kabila ki atiki bato be mokate atiki bato libu mwezeko kolela naino misolo yango eze spirituel to misolo physique. Prophétie wana compréhension ya bandeko balandi va comprendre yango d'une manière spirituelle, tout va comprendre yango d'une manière physique. Insécurité, il est là yumbi et pelikuna kuna lisusu soko na nord Kivu ba pigme ba zeko ndongwana
biteni yonso ya mbokwa kuluna toloba te bapolisier bakolo insécurité bongo sécurité nini oyo prophétie ebeteli bato ntolo matondo mingi mopanzi sango bakoko balobi na mpaka basoso sele kulutu nde alela donc basoso bakozala ebele ya mibali me mokolo nde alela na ngongo bakolo nde bazoloba mpo bango nde bayebi sekele mpe bayebi solo lelo na mboka ya Congo président sortant Kabila Kabange azo circuler librement kalezalaki olongwe exil biloko no basale nini bakangi elembo oyo tozokomona oyo basali na mokonzi oyo abimi basécurize ye ezali elembo ya sécurité te problème na biso bakongole mundela kota mingi tokenda na automatisme toyebi te keloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe ekolaka tie koma na likokisi na yango tozalaki biso banso na banzi mingi totangi na etelo ya bapaya na bekole toyebi récitation d'élaborer ses enfants ntango alobaki na bango travailler prenez de la peine chercher un trésor caché dedans trésor yango eza nini diamant wolo to ezali nini lolenge moko na prophétie soko ososoli yango te okoloba lolenge mopanzi sango azali koloba mbongo bakozwa wapi sécurité ezali wapi te tuna bayebisa yo lokolo tuni tika tolimbola na bandeko likambo ya réforme minier ya 2011 nde boti makambo oyo nyonso na réforme minier mundela azali kozwa minere na biso akende yango na poto si bayebisi biso ebimi 10 kilo ndakisa toza na droit 3%. Mais mokonzi oyo abimi alobi te bokosala yango awa tokoyebela kilo awa mpe 3% tolingi te loba 15%. eza mbongo to eza mbongo te ezali mbongo mais bato bazolinga likokisi basoboye balingi te koyeba te eloko nyonso ezalaka na ebandeli ya mibale boyebi bino banso ete nani ndeko na biso ya Sarkozy si asala élection zu mbongo ya Kadhafi président Kadhafi mais biso tosali ba élection na mbongo na biso lingi koloba président Kabila lakisi na ba français ke boza na mbongo te po bino po organiser élection esengele bo defa mais biso to défi bo bandela no mo loko wana ngunza na moni et bimi mosika vraiment donc Sarkozy a defa misolo abomela président ya bato ya Libye mais président Kabila azui alakisi na ba français pe po ba français nde basimi politique européenne voilà c'est que alakisi na ba européen pense ete boza na makoki te biso ba congolais to l'équipe na makoki po to salisi ba élection na mbongo na biso okatisi atangambo te atangambo ezate sadeka koti te ba ata iya ba ye atate na 1 franc congolais po ba lobete te bozwa po bo salisa vraiment donc ilingi ko lobete eza bilembo omoni mwana soka zokola ayebisi bolimbisi toza koteya ayebisi mama na ye mama mitwa mabele zoswa ya mobali mama ayebisi ni mwana nini keba na bana basi po ezali elembo ezali kolobete akomi na eleko ya ko se reproduire bayindo balingi komona bilembo te yango moni bayindo bazali kidiba bino pe bapanzisango nazo kopesa pe bino faute nesonga nzina bileko eleki alobaki mai alobi na 60 65 tozalaki na Vital Mwanda tozalaki na Moïse Tshombe tozalaki na Jika Joseph Kasavu wana avant tokoma 2015 abanzaki ba 2010 2011 tango ndeko na biso Vital Kamera Longwe alobi tokebela lisusu elego o tozongi lisusu na Vital lisusu azongi tozongi lisusu na Moïse mususu azongi tozongi lisusu na Jika soki tolalisi miso trahison ekosala ete bokonzi na biso ekokota mobulu bonsomi oyo tozali kobundela monguna kosala nini akobundisa na banzi eza belema oyo soki bandi kozongisela bato bakososole ete bangunza ya fumuki mbangu balobaka obele solo oyo ezali mpe solo ekotikala kaka nini solo professeur elobi 4e président nayebi te moto oyo abandi na 1er 2e 3e nyonso ekokisami nayami ne ekokisama te ya solo penza na kolika te soki bososoli ekozala malamu te bino nde bo précipitaki yango po na bayepo oyo baze ba chef mystique balobaki aze 3e président po aze kosala continuité ya œuvre ya tata ya ye 4e président tokoki oloba yango sika président Félix Tshisekedi Tshilombo mais compliqué po il n'est pas jeune
Bon, au moins, le problème est nini. Les gens qui chrétien, 1 plus 1 égale à 1. Dans la classe, 1 plus 1 égale à 2. Moi, je suis déjà dans l'église, et que 1 plus 1 égale à 1. Ah ouais, pas compter. De 2001 à 2018, donc pratiquement 17 ans, on a magistrature, il y a Mouzé le père, il y a Kabila le fils. Ce qui est moi, les gens sous tata. Boni, bakotanga tata na mwana na bokonzi moko. Siko Félix Tshisekedi abimi 5e président. Chiffre 5 au babengele 5e outi wapi. Yango ezeko kama. Soki bango pe balobaki etazali 4e présidente. Siko pona nini bazolo ki professeur ekosi. Ekokosa en fonction ya nini soki azaki 4e. Ezali kaka konino babeka zuwa. Bazomona bangunza fumuki mbango bazali kopela. Lesonganzila azali kopela. Bon somi abainde komi pene balobi monguna lobi bauti mwande sika tonyatelaki. Bakembanza Congo isika bokoze kendaki. Bakulisi bato lolenge na leko wana bakulisaki balongoli nzinga nkuba pesi batema komi Jean premier. Nesonganzila songi kuna nesika bakulisaki nzinga nku akoma Jean premier nesonganzila bimisi bakulamba te. Akulisi bato. Bamoni bilembo wana nyoso. Bapanzi sango bola kisaka bandeko balandaka pe bayebaka mai lolenge zokenda. Siko bakomi pene eza lokola moto soka lingi ali eloko liboso aleka eza sola biloko bayoki sola lobiko bolobi tokosala ndenge nini tika to ambriye bango mais tata mokeli lokwa lingaka baindo malamu atie bango na mbrima bake bango moko na Genève bayoka na babimisa leader oyo tata mokeli alobaki kati na ye kolandela ba convention spirituelle tango bakobima Genève bakoboya lokola aboyi ye wana batomboli botala lembo moko bandeko na biso bozali na banda bozolanda biso accord à Saint-Sylvestre botilaki makelele tango loba déjà accord ya Saint-Sylvestre eza terme banani c'est ba catholique tango batie sami banga premier ministre bobo obité Chilombo kaka fazo Tshisekedi uri balongoli auti DPS balongoli sami badi banga batie Bruno Chiba bolobité Tshisekedi uri siko bazubo konzi o benga na magistrature suprême bapesi oyo bozali kobundelela bolobi te ye te fayulu finalement bozangambo nini moto yo bundeli bambula na bambula akomi na esika oyo ozali kobunda bato basopi makila na bango soit disant mpona vrai cause bozalaki na yango lelo bozwi bokonzi bobalukeleli c'est que bino nde boza motema mabe ovandi na mwasi ya liboso abotaka te ovandi na mwasi ya mibale abala aza moyibi ya misato aza mobulu ya mine bakoloba yo nde bovanda na basi te changer ezaleli na on sait que ba catholique bososola esika bokendaka soit disant banganga nzambe baza banganga nzambe te po bango nde baye oyo bazokotia trouble ya maye oyo bazali koyoka soni ya kondimete elongo eza na ngambo mfumuki mbango bino moko boyebisa biso bonsomi babengi indépendance elakisi nini bino botangi bino bapanzisa yango boyambaka bato ya lolenge na lolenge botuna bato batangi te un pays indépendant eza pays nini oyo azwaka mobeko ata 0,00001% ya mobeko na moninga te ye wana nde babengi pays indépendant acte oyo président Kabila asali ezali acte ezolakisa na mokili mobimba ke toza pays indépendant biso bakongolais tofungola miso eza teke bandeko na biso bacamerounais basosola yango babanda kosala bemission na batelevizio mpo balobela bolamu ya président Kabila yo moko mwana mboka ozali wapi te bateya bino ni le prophète ce soir nde ekoli na mitu na bino te epa na biso eza bongo te toyeba kopesa lokumu na moto oyo asali malamu biso banguza mfumuki mbango tozoloba yango malamu mayemanso fumuki mbango alobi eza na ta na 0,00 seconde te ya lokuta nyonso eza solo mpe ekokisami balobi azalaki mwana moke tomoni mwana moke alobaka mingi te azoloba mingi te akuti mboka akokabwana akutaki akokabwana asangisi bakoyina ye me sukasuka bakondima ye lelo bato nyonso baza nsima na ya mokonzi ya mboka soki bolandaki prestation de serment bino bato bobengi ba homme spirituel ntango ye abimaki akati suki akati mandefo si population nyonso to egangaki komona bato nyonso babetaki maboko mais il y a pas de mois soki abimi na Kinshasa oyo bakobetele maboko professeur lobaki bokoyina mena suka bokolinga balingi ete siko bolingi lisusu aloba na bino nini bolingi lisusu fumuki mbanga aloba na bino nini yango ndeko ngunza alobi epai na biso toyebi ete ndeko Chilombo président de la République azali premier président de l'indépendance bino bobengi 5e mais sur le plan spirituel azali premier président oyo azali kokamba
kiti ya bokonzi sans compte à rendre na mundele ye moko ayebi bayembaki kobosana te maloba papa asali nini aloba papa aza wapi na molimo biso toza baye ya molimo baya molimo balobaka nini bangunza fuminga balobaka nini le peuple d'abord lelo pe bayebisie le peuple nini d'abord elingi koloba aza na compte à rendre na peuple na yo ndeko ozolanda ngai aza na compte à rendre na FMI te na banque mondiale te na Macron te na aza na compte à rendre na biso population yango ndeko na ngai esengeli bino bola musa susu ba population na be mission oyo kotalisa te ya solo to comme peuple indépendant au même titre RDC au même titre que la France même plus que la France bolim c'est pour ba français ba sali élection na ba mbonga nyongo toza pays indépendant au même titre que les États-Unis d'Amérique au même titre que les grandes nations toza indépendant yango bosomi iye bandeko na nga to simba yango malamu tolanda décision monguna te Sigal, bolanda aza muto mabe o azoyela biso nyamu wana sima azokosa biso vérité désir de vérité désir yo lobi eloko ne babenga machine à voler OK susko voter yo moko c'est ko rendre machine en nini légal valable siko ce qui résulter bimi na machine balani na o ayote en tant que bon politicien en tant que bon peuple congolais citoyen congolais il faut andima tout le monde émission balakisaki bango kana mingi na ndako na église bayambani bake basambele esika moko balakisi ete baza bondeko na molimo me na mosuni bakabwani seke bonzambe oyo esangisaki bango eza bonzambe ya solo te yango yezu abaki na elimino mbeli ya kokabola ya kosangisa te po soki yezu azalaki kosangisa lokola bango mibale baza na même foi même pasteur lingomba moko na banzi ete moninga linganga loba ndeko longonia ngana zila 2023 manguza wana na simba bino moke bino bolobi bonzambe sangisaka me bino pe bosangeni te soko lelo peuple ye basé kolanda biso bakoti na confusion confusion wana euti na bino bato bokobelelaka fumukimba te ndeko alobaki zila na kenda na motuna zila na kenda na motuna boko yanora peuple wana zelo kwa mwana na kati ya ndako akosepelaka kolia mingi aloko tata koliaka tate zebino bato ya molimo bato bayaki na équivoque ya continuité ya pouvoir ya troisième président eze bangunza bato balobi prophétie faillir il paraîtrait toyoki entre parenthèses bandeko mosusu na eteni ya matadi baaccepte que prophétie est trahir bongo sika boko condamner bandeko balandi po nini boni bino pe bato boze na bonzambe bokabweni moi minute moko tozonga na ngunza bokiti po ngongeze ko pusana ya solo télévision to radio zwaka tango moke ndeko na biso ngunza bokiti boto alobi na bino oya koloba bonga za ngunza fumuki mbangu te fois aza apôtre aza évêque et puis oza journaliste tango lobi il paraît eza souveraineté toza libosa média bato bazolanda biso risque ezali bato na oya olobi il paraît lokola bayindo bakotisi bango mutema mabe pa mondele bakangaka ngambo wana tolobi boye tolobi na seko boya ndeko tanga bakombo boko mona ke baze ba potre te ngunza euti na ngudianza mama ya mokili o azana boyebi ya mokili poza na boyeba mokili sengo tanga nsiku na banzete baye batangi nsiku de wana pere mystique Kongo yango na lobete ngudianza bato bazana boyebi ya mokili boyebi ya mokili bokozoka na nzela nsiku soki oleki epai ya nesonga nzila na religion africaine vutuka mfumuki mbangu po tozwa boyebi ena nde obimi ngunza ya mfumuki mbangu solo bososo na banze eza lokola Blaise Matuidi abetaka na France mais balobi d'origine africaine donc oya koloba bongo amibengi ngunza d'origine ngunza maza ngunza te po azo trahir mfumuki mbangu na ndimi te ke tata no ataza kizengi okowanga na miso abato azaka kanani tata no ataza dikosi mulaye ezotanga nete tuta mabele azaka kanani tata no soki bango baza bangunza mfumuki mbangu pona nini bakoloba lokuta ya mfumuki mbangu si lontake mfumuki mbangu alobaki solo pe mona nini na bilembo mama azolamba beloko nene yebisekele soki eza fumu achaki mbisa kokauka ata bino boswanele yango po boyeba nani boyeba lolenge biloko eza na kati esengeli botunaka molambi eza mfumuki mbangu kati na nesonga nzila ndeko iye soki nesonga nzila alobaki te mbeli biso pe tolobi te lokola alobaki
pe azokoba koloba biso pe tokokoba koloba bosemba mfumu kimbangu po ete mfumu kimbangu motina mi atata akosaka te mayamanso aloba ezali solo pe ekokisamaka elekaka ta moke te matondo mingi matondo bandeko balandi motinda mi atata maibalaka ekokokisamaka ekolekaka mopanzi ata soko moke te tokoliki etando ezengonga tozali kobenda mpenza moke pene ya kosukisa yango tomeseni koloba makambo ezangi ntina nde ezali kozwa esika soko manaka moko ekolakisaka bolumbu ya bato bibelo libanda tala manaka ebandi soko minu ekei te ngonga ya mitano oyo ekolobela bolamo ya bato kala te tobandi kuna bakomi kotia biso panzi likolo tokomi kobenda soka mpo nini soko moto akani kokenda koboma bato fo azwa bato bakoapuye ye mpo nini mosala ye ezali koluka lobiko ya bato ezala te na bato bakotia yango maboko mokili ya libebi soko balakeli yo mabe nde ejwi soko bapamboli yo lipamboli eboyi kolanda ye na baye balingi basunga manaka bayindo bolamuka na baye balingi basunga mosala ya bangunza mpo nini te botia loboko ngunza bokiti toyambaka bino bambalombala eleki bwapuyaka président Kabila po alobaka kaka be le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de mais si ka président Félix akendaki na ye kuna te batie babeleli Jean-Claude bafuka michie bapastere basali ya bango mosala baligote molimo ya bongunza batili banda babeleli sika ya mwana oyo akufaki mpo bato bazwa bolimbisi bwa maso matondo ndeko mopanzi sangolo wana bandeko balandi wana ezali distraction bangunza ya mfumu kimbangu bakotaka na ba distraction wana te parce que toyebi ete toza na kati etumba mama ya religion africaine ya religion bolimbisi ya religion chrétienne eza église catholique est ce que tango bino boyebaki ba cérémonie nyonso d'état oyo ezalaki kosalama na mboka na biso ezala kokende osalamela na groupe de prière eza kosalamela na catholique yango mpe tokamwi mwana mbanda alei te epai na banga kimi na ndako ya mbanda ondire matondo mingi eza liboka batutela pilipili etikali kaka gaz me pilipili ezalaka nango lisusu te donc biso toza na kati etumba lobiko bayindo mpona kolamusa parce que président sortant président Kabila ti akokisi mission na ye eza parce que asalaki na molimo ya mfumu kimbangu asali na molimo ya Kimpavita asali na molimo ya Mbuta Lumumba asali na molimo ya Muze Kabila yango akokisi mission na ye nde wana biso pe tokosenga na excellence président Tshisekedi Tshilombo akoba kolanda matambe ya oyo ye akitani po atikeli ye bosomi po bosomi on esala continuité na yango donc ye bango pe basala na molimo wana ya mfumu kimbangu molimo ya Kimpavita molimo ya Mbuta Lumumba molimo ya Muze Kabila asala na milimo ya baebanso babundelaki kiboindo ekozala bokasi pe bosomi ekokoba na yango donc wana ndeko mopanzi ngolo wana bandeko balandi eza ba distraction biso bangunza tokotaka na masolo wana te mama esa koyi déjà ebongo boutique ba ligable kenda ko se ressourcer na ba boutique ebongo boutique soki si bakangi déjà oyo tika na ligable ezaka ba produit wana soki sili makamino seki à côté tozo bunda itumba lobiko ba indo biso ba congolais lokola toza ba n'importe quel peuple te Afrique ezozélande Congo Afrique ezozela Congo et comme Afrique ndeko bikisa mokili et Afrique ko bikisa mokili te soki biso nyonso tokolanda matambe ya mfumu kimbangu te tant que tokolanda matambe ya mfumu kimbangu ndenge kire Jean-Marie Vanet pazu bisa bandeko église kimbangi ezaleli obo affiché awa ezaleli ya prophète kimbangu te toyebi malamu koleka bino mais boyebake le kimbangisme n'est pas comme une petite religion. Le kimbangisme est en même titre que le christianisme, l'islam, le bouddhisme et ainsi de suite. Alors, biso banso baindo to sangana na bomoko parce que tango na biso ya bonsomi ekoki.
tobima na distraction bali ko tshela biso ya koswana o soko koti na kata charte de l'impérialisme o kendo kuta diviser pour mieux régner. Donc mindele bali ko diviser biso tala bandeko na biso bazalaki na opposition hein tant bazalaki bango nyonso awa na Congo bazalaki koloba liloba moko mais tant bake na Genève bake pa mundele na diviser pour mieux régner ke ko kabola bango kuna makanisi komi ya kokesana bandeko ndeko o ya koti lelo na ebonga président Tshisekedi Tshilombo balobi te eleko eza eleko ya kotraire bomfumu kimbangu te eza eleko ya kotraire kiboindo te eza eleko te tokoki kokende kozwa bokonzi epai ya mindele bokonzi na biso il faut tozwa yango na mabele na biso nde wana baboyaki basinyaki balobi te tokotraire bomfumu kimbangu lobiko eza te baretire signature na bango mpona lobiko ya baindo e récompense wana lelo oyo président de la république topesa bango maboko po ete basa lokola baza na compte à rendre kaka na biso peuple wana nde tokopesa bango maboko po faire face na système impérialisme imposé na Afrique lolenge prédécesseur na ye asalaki matondo nguta bokiti tozena ino na bino ingeta ekosalaka bino lolenge kani motuna ye bokoyanola ngo bino mibale ata na minute mibale ekosalaka bino lolenge kani bisika yonso touti lelo bokobundela bakambi ya mboka lelo bokolobela mboka lobi na tongo bakei na bango na catholique tomonaki awa catholique eze kobundisa président actuel Tshisekedi Tshilombo mais mokolo ya deuxième anniversaire ya tata na bakei be na église catholique yango mais bino etamba ngunza esalaka bino ndenge ni ata bango neteni na bango babaki soko bokei epai ya bato baboyi koyamba bino bopepola makolo buni bino botingami na bato baze koluka bino te matondo ndeko mopanzi sango lekona bandeko balandi eza nango kaka système imposé cahier de charge oyo ba impérialiste batika système na bango donc ezali libongo bomoni adagio elobaka mwana bazowelela ye na vrai mama na ye na mama ya lokuta mama ya lokuta lobi mwana wana aza ya ngai mama ya solo lobi mwana aza ya ngai mama ya lokuta lobi te soki eza ndenge wana seke tozwa mwana wana tokabola ye eteni moko nga na zwi eteni moko ye mpe azwi nzoka so bakaboli mwana wana kosala nini akufi to azongi na mokili ya molimo alors mama ya solo ya mwana andimaka eloko wana te matondo mingi akende kaka me ntango na lolenge akendeli akoyeba kaka keno kolo na ye azali yango wana omoni biso tozokotangisa na kati ya religion africaine totangisaka boyibi mokili lolenge tata mokili akeleli mokili na ye bato na baloposo na bango na bizaleli na bango na lolenge na bango akozalela ata akei suka bakozonga mpo baza bayido matondo ngunza shamamba tokei na motuna kaka mwana moko c'est vrai oyebi soko défendre moto olobeli moto nesongia nzila aloba yango mbala soko moto apesi yo kopo ya mai zongisa matondo mais bino bakofutaka bino monnaie de singe soko tokodefanta nkota na bango bolobi lelo catholique ebetiseli bango ngonga ngele bakenda lelo lobi mosika wana jeudi bino botelemi vendredi botelemi samedi dimanche bango bakei kondima mope bafukameli bamope eze kokoba te lelo ekosalaka bino lolenge kani bokopepola makolo te tekopesaka biso bokasi mpo ete bato baza kososola te soki bolandi discours ya président Tshilombo liloba ne asuka ezalaki nini que vive la renaissance africaine bolsongisela ngo bato balanda ntango asisi kosala discours que Dieu bénisse le Congo que vive la renaissance africaine elingi koloba nini totyango na moloko na biso eza baindo bolamuka te mbotama asika baindo lokumu nzambe epambola Congo mpe tozongisa lokumu na mbotama asika ya Felika. Est-ce que na discours oyo wana bomoni te ke quelque part alobi ete toziebi na bino kasi botala lolenge terrain ezali nakolika ete biso tozalaka na bokasi yambo akendaki na catholique eza simple tata na ye kondo Etienne Tshisekedi azalaki kosambela kuna e ake kuna po ete tata loko azalaki kosambela kuna bandimi kosalela tata mesi nde akei me alakisi bango nakei jeudi dimanche nake kote mosusu elingi koloba ete wana nyonso tu aza lokona ngembo me eza politike
ntango okomi président ya mboka osasuna ekolo te okomi Congo lokosa pays laïque c'est kaza na ekolo te mokolo bokomone na nkamba bokoloba su nini mokolo bokomone pa bangunza bokoloba lisusu nini elingi koloba azali mokambi azokamba bato nyonso me ya motuya oyo nalobi na bino bandeko ozali kolanda biso bozongela discours wana na manso alobaki na suka po alobeta kolanda matambe ya oyo atiki ye na bokonzi oyo alobaki ke nous sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Mfumuki Mbangu yaki pavita Buta Lumumba Muse Kabila alobi que vive la renaissance africaine elobi mingi mpona biso baino yango lelo toye koloba na bandeko ete tango na biso ekoki lokola tozwi bonsomi na molimo tolala te tozalaki diba te omoni douleur d'enfantement mama abosanaka yango ntango amonaka mwana na ye etumba iye mokila molimo balongo na bakoko baza na bisengo na ntango biso tozali kososola me na ntango tozali kidiba baza na bisengo te yango ndeko alobaki mpe tobandeli koloba loba ete mabele iye tozali kolobelela afelika eza mabele ya kodefa loba toza na biso bangungi bapope biso kisi tosila mpo mabele eza ya bango kasi soki eza mabele ya bakoko oyo tata keli likolo na se apesaki bakoko na biso bamata bakita soki biso na mosuni tokoka te ata banyama ata mopepe ata mai to mabele ekobunda me nayebi ete elongo na bikelamu tokolonga etumba iye Mfumuki Mbangu na bandeli azali motinami ya tata mpo na biso alobaka lokuta te alobaka bele solo mayema salaka ekokisamaka elekaka te lokola alakaki tomoni yango mpe alobi bien akotika mboka te na baumbu lelo toza bansomi tozala fier toke na distraction te ya koloba na biso ete rien ne marche rien ne change te tokoti na elekwa sika topesa ntango na ntango ebandeli nyonso ezalaka na mikakatano me nsima ya bokoli manso ekomaka malamu na banzi ete eleko ya bonsomi biso banguza na Mfumuki Mbangu na biso bana ya Mfumuki Mbangu tokobunda mpo ete bonsomi na biso na eleko ye bayiba yango te babebisa yango te lokola babebisaka yango na table ronde na 1960 matondo bandeko balandi bonsomi na biso babebise te babungisa yango te bayiba pe yango te lokola bakomoyibaki yango na 1960 sembo makambo ya kitoko ekoumelaka te mposi ezalaki tokenda ntango molai kasi nkokoso ngonga bangunza totikali na minite mine ngunza bokiti na bandeko baze kolanda biso totuni bino motu na moko moto na moto aze na minite na ye mibale etumba ye alobi ko ya loposo moindo ntango ekomobandaki bangunza baalaki ebele topusi moke lelo on dirait course basusu baze kokatana lelo soko ngunza telemi akosakola te sango ya Mfumuki Mbangu akosatake na Mfumukusu akosatake na bangunza ya religion africaine toyebi te elakemaki esengeli ezala ndenge wana to bozali na processus ya kobongisa likambo wana bino yonso bangunza bote ya be Mfumuki Mbangu epo ya kosukisa ndeko mozito auti koleka na plateau ya TV5 Monde po alaka 5 ans ya mandat ya président Tshisekedi Tshilombo bakoinstalle climat ya insécurité akozwa tango ya kosala te yango pe maloba ya kokabwana ya biso na bino mpo ya mokolo malelo maloba mboka bino matondo ndeko mopanzi sango matondo na bandeko balandi to soki tozwi nano na eteni oyo bolobeli ya ndeko mozito na déclaration basali oyo bolobi ke basalaki ya koloba ete pendant 5 ans ya bokonzi ya mwana mboka Tshisekedi Tshilombo bakoinstalle climat ya insécurité po asala na kimia atazwa pe ntango ya kosala te matondo mingi insécurité oyo bango bakoinstalle eza mpona président Tshisekedi Tshilombo to eza mpona peuple congolais yango tokamwi alors soki eza bongo mwana mboka mozito azalaka pe premier ministre na mboka oyo azalaki pe na bakapasité na bamoyen nyonso ya oyo aza nango lokola makanisi ya malamu mpona kobongisa mboka alingaka mpe asala yango na eloko wana me na eleko ne asalaki nini asalaki eloko te
tokosenga na peuple congolais, surtout jeunesse congolaise en particulier, africaine en général. To saisir opportunité ya ngongo tozali ya bonsomi na biso. To tika koyoka ba discours ya mabe ya ba politicien. Ba osi ba koli, ba sali ba vi na bango, ya bango bana na poto, ya bango basi na poto, ba mbongo na bango na poto, ba immeuble na poto, ba lekiselaka biso jeunesse ngonga. Tango yo, eza sous tango te, ya ko installer ba insécurité na Congo pe na Afrique parce que ba Congolais ba kufi ya mingi ba indo ba sopi makila na bango ya mingi eleko oyo religion africaine na kombo ya mfumu kimbangu ekopesela yango tango te lobaki mabelo ezala ya kodefa nyoso bango bakani ekokokisa kasi mabelo lokola eza ya biso bamata bakita o nyoso ko ya komeka ko installer insécurité na mboka Congo pe na mabelo Afrika akokutana na milimo ya balongo na bakoko to pesela yango nzela te pona koloba lisusu bandeko ya bangunza esika bo utile bozalaki kolobela mfumu kimbango message ya lobiko loposo moindo mais uta mo ntango bangunzo yonso baze ko bima cible bino bangunza mfumu kimbango cible mfumu kusu matondo mingi ndeko mopanzi sangolongo na bandeko balandi tokolikia bamanga na likolo ya nzete babambaka libanga kaka na oyo eza ya kotela bangunza ya mfumu kimbangu na kati ya religion vutuka na bokambi ya nesongi nzila biso nde tozolanda malako ya mfumu kimbangu à la lettre oyo alakaki ete lokola mindele tango bango bayaki pona ko vandisa système na bango na Afrique bakumbelaki baindo catéchisme bateyi biso batangisi pe biso na baetelo na bango bakotisi biso na bacours biblique na bango poto kota nde na makanisio bango bayelaki biso yango na mfumu kimbangu na boyebi alobi te enele komneke nele ko ya minene keke ya mine ifoto tinda motangisi aya kotangisa baindo bazwa boyebi nde kopesa bango milimo ya bososoli yango moni bangunza religion africaine lokola batangi nsiku o ezali mibeko tata mokela kelela kinango mokili epesi boyebi pe bososoli yango no moni terrain mobimba etikali kaka ya bangunza mfumu kimbangu donc po ozala ngunza obenga mangunza o mfumu kimbangu alakaki ndeko na ngai to chalo lendo e pembeni to mikitisa balakisa biso oyo tosengeli koyeba matondo ngunza shamamba kaka be mutuna wana biano mboka matondo mingi toza penza molaite po ndeko mozitu azalaki mokambiao auti na palu parti lumumbiste mais na manda na ye ni na sali pona mbuta lumumbu po lelo alobela Congo ye moko nanu na manda na yantake premier ministre a trahir idéologie oyo alataki oyo memaki ne bonga wana lelo oyo akoloba kuna ningi alobela bato nini aya na mboka totonga président Chilombo lobi ezele kwa réconciliation na ebiti na mokili na lango mutu alobi toyoka mutu ye moko alobi toyokana boya tosangana yo boyi bandeko na nani moto mabe est-ce que vraiment oh boyi il faut soko zana boye bité ko loba nini bozo aboyebi siku masemono anze zote ya biso bandeko na ngai o azoloba kuna bososula muzele pe biso no sotoyebi azongisaki mokili molimo na molimo po eta boyaki kokota nyongo aboyaki na yeko defa aboyaki kotambola na loposo oyo muzitu eyambaki ndeko muzitu po teluka makelele élection eleki bien nyonso eleki malamu tosi mokonzi ya sika pe tozali kotambola kimi ezali topesa chance maemanso alobaki na projet de société na ye 8 points na ye alobaki biso moko la prêtaki serment na ye na makelele kolonga te pona nini balingi makelele ozalaki na bokonzi osali balongoli yo po bamono malamu to kena opposition lelo sikoyo okoloba nini mama ya opposition azwi bokonzi idps bandeko na ngai wana eza badistraction tolanda yango te tobatela mwana babengaki biso kisita mwana toboti tobatela ye bosomi oyo tozwi tobatela yango mpona bandeko na biso bazali koloba bandeko na ngai omoni meme na armée moto asali abando ya tiki moza babengaki déserteur omoni déserteur akendaka su paradi te ayebi lisusu moral ya paradi te epuis boyebaka yango moto nyonso oyo akabwanaka na moto faut azala na courage po aloba vérité nini ememiaka bwana
soki aza na courage te akolobaka lokuta yo lobi ozali prophète ozali ngonza ya mfumu kimbangu ndenge nini okoboya makambo ya mfumu kimbangu automatique mezomona na polele bandeko na ngai baza bangonza ya mfumu kimbangu te baza badiacre déguisé baza ba moko kutu azolobela makambo ya bahindo lelo akomi kosisa émission naye na kombo na tata mwana mpe na ya misato donc azolobela trinité azongi ne chrétien alobi bible eza ya biso donc bososole te baza bangunza ya mfumu kimbangu te biso yeyo na kombo na esonga nzila na kombo ya mfumu kimbangu mpe na kombo ya tata mokeli nde tozali kodefendre mfumu kimbangu mpo toza bangunza ya mfumu kimbangu soki baza bangunza ya mfumu kimbangu nga depuis na ye nazoluka bango ata tokutana tosolo namona mpe bango mpo bolobaka mpe bakombo na bango te o kaka bangunza bo bino baza bapanzisango boluka bango bino mpe baolanda biso boyebe te bangunza ya mfumu kimbangu baza na posa bamona koloba kaka te koza ngunza ya mfumu kimbangu me na televizio ozoloba contraire ya mfumu kimbangu o mwana tata na nga wana tata na nga me soki bukabwani yo nde ofingaka tata bato bakoki komituna te mwana nini afingaka tata soki aza mwana ya tata wana te baza bangunza mfumu kimbangu te bangunza mfumu kimbangu biso yo tozoleka mpona kodefendre bonsomi bango mpe balingi bakota susu distraction tokolanda bino te bonsomi yo tozwi bonsomi iye mokonzi ya mboka bimi atikeli biso bonsomi ya bokambi mboka tokolanda distraction wana te mpo toyebe te bozali bakadi ya mpemba bozali bamindele ndombe mundele aza kati na yo obimi na loposa moindo kasi makanisi mpe bizaeli eza ya mundele olingi baindo te olingi peuple congolais te olingi mpe afelika te matondo mingi matondo bandeko balandi na maloba mana nde tobendi mpenza suka ya manaka na biso mwa mokolo mwa lelo tolobi désormais bokozwa biso mpenza lisusu te na bamwangisi vuvamu télévision tobascule bongo na vuvamu tv 2019 epai kani masolo ya bangunza tolobi manaka ye fongwami lisusu tango molai rubrique mosusu ekoti na kati ya manaka baindo bolamuka yokalite ya bokolanda bangunza yonso ya religion africaine tango yonso po ya kofongola lisusu boyebi pe bwanya ya bato tokoloba lisusu nini ngunza bokiti boto tozongisi matondo na ngunza shamamba mini na ndenge boyanolaki lisusu na lisenga na biso ya mokolo mwa lelo tokolika tango yonso tokobete kuke na bino bokanga motema te bofungula mpo ya bolamu ya bandeko balandi matondo soko bolandaki biso na lolenge elongo bani bopesi penza matondo na tata Luzadio pyramide ya mamukandolo kuna na Canada mpo nini te ndeko superlatif netimba tozalaki penza na bandeko miike batondaki awa na ndako ya mosala tomoni chargé ya relation publique ndeko pero ponini te tata kwaku ya kalau netimba zubila kuna na lumière topesi pe mbote koleka kuna na ngunza nzomosi tango mosusu bango pe bakolanda lisusu na plateau na tina kopesa lisusu pole na maye maze kotambusa biso awa na République démocratique ya Congo mpo ya biso tolobi kime ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani na manaka isusu matondo